Bandeko ya Congo Esengo Officiel Plus, toza na esengo ya kokutana bino lisusu mpo tolobela masolo ya mboka. Boyebi kaka masolo ya mboka, mboka na biso oyo bokoki kobeta masolo, bobeti masolo, bolie, bolali, bolamuki, basujet ezokoba kaka. Bobandaki na makambo ya sport, boye kokota na musique, bobimi na makambo ya ndako, ainsi de suite, ti sukasuka politique kaka ezocoiffer nyonso tu. Alors politique soki ezali mabe, makambo nyonso tu mpe kozala mabe. Ça, c'est très clair. Boyebaka soki politique eza mabe, makambo nyonso kozala mabe. Botala bapays organisé sur le plan politique, soki mabe ekoti na politique, okomona ndenge basalaka union, unité, bango nyonso bakomi uni. Nakanisi esengeli biso mpe Bacongolais tokóma bongo, tokóma na eloko wana ya soki likambo eyindeli biso, tomanifeste unité. Unité ezali eloko malamu. Boyebi ete uta toloba depuis 1997, ntango rébellion ya AFDL ebandi, oyo ememaki Laurent Désiré Kabila na Joseph Kabila na kiti ya bokonzi, kino lelo Est na biso ezozala na kimia te. Ozwi nord na Sud Kivu, ozwi Ituri, ozwi Bunia, ozwi mwa ndambu ya Manyema, mwa ndambu ya province Orientale, mwa ndambu ya province ya Katanga. Ntango ezalaki moko moko, bokomona ete kimia ezozala lisusu te. Mpo na nini kimia eza lisusu te? Na nsima barébellion ebota bamilice, barébellion ebota bamilice. Lelo oyo soki tolingi tocompter bibembe, bato balandelaka badossier wana na bokebi nyonso tu bakoyebisa biso ete bato basi bakóma ba 6 millions de morts, 6 millions de Congolais oyo bakufi kaka mpona baintérêt moko boye privé ya Bacongolais moko boye. Bato babundaka kaka, raison na bango eza nini? Politike ya mboka eza malamu te, bazotambwisa mboka mabe. Politike ya mboka eza mabe, bazotambwisa mboka mabe. Tokomona ete insécurité wana ekotisa matanga na bamboka wana nyonso tu nauti kotangela bino. Biso tokozala na Kinshasa awa, mais tokolala na kimia te. Soki bolali, bolamuki kaka, batindeli bino bafoto na batelefone, lolenge bazali koboma, lolenge bazali koboma bamama na biso, bandeko na biso ya mibali, ezali malamu te. Alors esengelaki kozwa solution oyo ekozala solution ya makasi. Bandeko, biso nyonso tu na République démocratique du Congo oyo, depuis mokonzi ya mboka akenda, atika biso, kondo Maréchal Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa za Banga Maréchal, uta ye akenda, toza su na kimia te. Biso nyonso tu tobanda komituna mokolo nini kimia ekokotela biso na mboka. Totikala kozwa réponse te. Tozwi bakonzi ya mboka ya lolenge bakonzi ya mapinga ya lolenge nyonso, batikala komemela biso solution wana te. Bamemela biso nde baterme: nous sommes dans une guerre asymétrique. Une guerre asymétrique, c'est quel genre de guerre? C'est une guerre où l'ennemi est confondu dans la population, c'est-à-dire mutu yo ozobunda na ye aza na kati ya population, alati lokola moteki nguba, moteki mai, moteki mapa, moteki makayabu, moteki mbisi, moteki madesu, moteki fufu. Une guerre asymétrique: tu ne connais pas ton ennemi, mais l'ennemi te connaît. E soki wana te, na kati ya armée na biso, lokola eza infiltré, eza eloko kobomba te, na armée na biso tozalaka infiltré. Na kati ya armée na biso, lokola eza infiltré, okomona même tenue na biso, yango wana mpe eza epa baennemi. Même mandoki na biso, yango wana mpe eza epa baennemi. Baennemi bazozala na capacité ya kocontrôler même na communication ya état major na biso. Bayebi ke bato wana bazolanda biso, bakomi na rond point Huilerie. Bato wana bazolanda biso, bakomi na Régie des eaux na boulevard. Bato wana, ntango bango baza oyoka bino ndenge bozoya, bango bazochanger bastratégie, bazosala makambo mosusu. La guerre asymétrique. On nous a amené beaucoup plus de théories que de pratiques. Sur le plan pratique, armée na biso esala effort moko te. Je ne décourage pas l'armée. Oh, excusez-moi, hein. Nazo décourager armée te, mais depuis un temps, totikala koyoka ba victoire ya armée na biso te. On nous parlait toujours d'une guerre asymétrique. Une guerre asymétrique, une guerre asymétrique. Na biso ba civil tokomaki koluka ko to comprendre une guerre asymétrique, c'est quoi? Une guerre asymétrique, c'est une guerre qui oppose l'armée loyaliste à un individu qu'on ne sait pas comment démanteler. Oye na village moko boye, bato nyonso tu bango wana baza ba civil. Okoyeba ndeni ke ye yo ennemi. Mais ntango yo te baluki kaka boye, bato batikali kokufa ou bien kaka yo moko babomi yo. Alors esengelaki kozwa bastratégie, esengelaki kozwa bastratégie. Bandeko na biso ya Est babelela, balela, basala matanga, solution apparemment ebanda oya te. Apparemment solution ebanda oya te ti toye kokóma na état de siège. Toye kokóma na état de siège. État de siège awa tozali koloba, awa tozali koloba kaka lobilobi awa mokonzi ya mboka auti kosigner mokanda mpona koprolonger yango lisusu mpona mbala ya mbala sambo, hein? Ndeko Pichu, 6 na lingala yango wana te, sambo. Ngai bandeko bolimbisa, pour la sixième fois soki naonka na mokuse bongo, pour la sixième fois l'état de siège a été prorogé dans les deux provinces. Mais ezali na mituna oyo bato nyonso tu bazali komituna, ezala bandeko bazali na bisika ya état de siège, na biso bato misusu toza na baprovince mosusu. Nini ezali kolekana réellement na ba deux provinces wana na makambo matali état de siège? Tozali kocomprendre te, tozali kocomprendre te. Soki bolandi bilili lelo, tozali koyoka bainformation ya armée lolenge nini bazokende de succès en succès. Na awa tozali koloba na bino, armée bauti kodémanteler quartier général ya baCODECO bakota Est kuna. Mais bitumba wana ezalaki pete te. Bitumba ebandaki 4 heures du matin kino 16 heures. Bibundeli ya lolenge nyonso to ekitaki kuna, badémanteler bango, badeloka, bakomi ntina QG na bango wana. Ezali information tozali koyoka. Mais avant toyoka information wana, qu'est-ce qui s'est passé? Bagouverneur militaire oyo bazali na baprovince wana, moko alobi soki makambo ebele ezali kokende liboso te, c'est parce que ezali na badéputé provinciaux bazali kocoopérer na bamilice. Epesaki bien te. Badéputé provinciaux balobi: bino bokoki kotraiter biso lolenge wana te, bokoki kotraiter biso lolenge wana te. Bino ba mapinga, bomemela biso nde kimia, toyoka ke monguna akimi, toyoka ke bokangi monguna, azala mpe monguna ya solosolo, ya fabriqué te. Badéputé provinciaux bamenacer, batomboki, baleki na baradio, baleki na batelevizio, balobi bango bakoya komenacer biso te, kobangisa biso te. Elingi koloba nini? Ntango mapinga bazali koloba ke bakonzi mosusu ya baprovince wana baza kocoopérer na bamilicien wana, ezali kofunda bango. Elingi ekokana na maloba oyo président ya Assemblée nationale ayebisaka badéputé nationaux ya Est wana. Alobaka: bino mpe badéputé nationaux, botika koravitailler bato wana, botika bacontact na bino, botika bato wana barebelles. Bandeko, l'armée, c'est la force de tout un pays. L'armée, c'est la force de tout un pays, hein? L'armée constitue la force de tout un pays. Nazo se rappeler, à l'époque de Mobutu, on avait le DSP. La Division spéciale présidentielle, DSP. Bato wana, soki batindeli yo bango, ata soki ozalaki mbango ndenge nini, yo moko kotelema, olobi kaka te: inutile na continue mbango, mpo bato wana ndenge bazoya, bakolonga na bango ngai. Nous avions ces gens-là. Toyoka baprouesse na bango, toyoka basuccès na bango. Aujourd'hui, où est l'armée de la République démocratique du Congo? Nous avons une armée, mais quelle armée? Bato nayebi te, hein? Na front, ndenge bazali motivé ou bien démotivé? Les informations qui viennent de part et d'autre sont-elles de nature ya komotiver ou bien démotiver? Baoyo balobake oyo bazolobela bino na radio ezali lokuta. On continue à tuer les gens. Na lolenge tozali kosolola na bino awa, tozali na basource d'information ebele. Armée azopesa source d'information na ye, bagouvernement provinciaux wana, les deux gouvernements provinciaux, bango mpe bazopesa bainformation na bango. Gouvernement central azopesa information na ye. E soki wana te, nani, société civile ya Nord Kivu ezopesa information na ye, société civile ya Bunia, ya Ituri plutôt, azopesa information na ye, badéputé provinciaux ya badeux province wana baza kopesa bainformation na bango, badéputé nationaux ya badeux province wana, bango mpe bazopesa bainformation na bango. Mais bandeko, nani azali koloba vérité na bango nyonso? Nani? E soki wana te, mokonzi ya mboka auti kozala na ngambo kuna ya Est. Nini toyokaki te? Babetelaka biso masolo ya 21 000 militaires. En réalité, baza na bango soki 7 000. 14 000 wana bazwaka mbongo na bango oyo babengaka na lopoto solde, salaire ya basoldat babengaka yango solde. 14 000 wana bazwaka basolde, ekendaka wapi? Mokonzi ya mboka atali, alobi esengeli IGF mpe ya mapinga ecréame. Bacréer IGF ya mapinga, ezali kokambama na Tango Fort, ancien président ya Vita. Ntango akoti na kati ya masolo, nini toyoki te? Bambongo ekomaka te, bambongo ekomaka te. Eloko eza ya esengo eza nini? Au moins, pour la première fois, tozoyoka ke armée na biso ezali koconquérir oh, en fait koconquérir te, koreconquérir, c'est-à-dire ezalaki ya biso, bazwi yango, mais tokomi korécupérer. Armée congolaise, FARDC, bakomi koreconquérir bisika nyonso tu oyo ba ADF NALU, bakataka ba Mai Mai, ba Codeco, baza ebele. Toyokaka ke baza plus de 300 groupes miliciens, plus de 300. Mais bato wana, bango nde babomaka Bakongolais. Batindeli bango bamessage ya kimia: botika mandoki, boya, bokozala réintégré dans la société, mais esengeli bolekela na baprocédure moko boye, badémobiliser. Bandeko, bainformation tozoyoka oyo ezowuta kuna, tozoyoka ke bafamille ebele na banord Kivu wana, na Baituri, baza kovivre grâce ya bamilicien wana. Parmi bamilicien, bana na bango baza na kati. Nde eloko ezopesa mpe confusion makasi. Mwana nini oyo akokende koliesa famille na ye mbongo ya makila après avoir koboma? Mais bato mosusu bazali kondima te. Ezali barebele oyo babengaka barebele ya LRA. LRA ezali rébellion euti na Uganda. Bakima Uganda, baya kovanda na Congo, na RDC na biso. Bango nde bazosalaka bamabe nyonso wana tu. Bandeko, soki ezali rébellion, esengeli armée na biso etia bango en déroute. Koni wana, Koni, chef na bango, eh? Koni, nabosani prénom na ye. Koni wana, esengeli bakanga ye boye inde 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 ti. Na CPI kutu, CPI te, baya na ye na Makala na biso awa. Nalanda na bilili, nalanda na radio, Kony aza na bambongo na ye na babanki na epai ya mindele kuna na Poto. Donc mindele bayebi ke mbongo oyo ezali mbongo ya barebelles. Bana ya Kony baza na Afrique te, baza na Poto. Donc ye aza koboma Bacongolais pour ke aliesa mwasi na ye na bana na ye, akende kotondisa babanki ya bamindele. Seke armée na biso, nazosepela na eloko oyo, nazosepela na eloko oyo, slogan na biso ya sika mpo na armée: tosimba bendele, bendele ekweya te. Tala ngai mpe prochainement na kosala émission moko en tenue militaire. Na regrettaka kaka ndenge nakendaka na formation militaire, baboyaka bazwa ngai, bamonaka déjà ndenge nakoya. Bandeko, la prochaine émission, soki tokolobelaka état de siège, je serai en tenue militaire, tenue militaire, hein? Nakofabriquer mwa ba 3 mitu na ngai ya nkoi koto oyo, 3 mitu na ngai motu oyo koto oyo, hein? Colonel te, colonel te, il faut nazalaka jeune te, colonel. Esengeli biso nyonso tozala na nsima ya armée. Yango wana ntina ba Est kuna, mapinga baza koyebisa population: travailler en connivence avec l'armée. Soki omoni monguna, funda ye, koyokela ye mawa te. Ntango yo ozokela ye mawa na butu, soit akoboma yo, soit akoboma ndeko na yo. Armée ezalaki infiltré. Mosala eza makasi ye, bandeko, mosala eza makasi na armée na biso. Esengeli kobanda koidentifier qui est qui, il est passé par quelle école de formation militaire, hein? Tozalaka na Kotakoli, tozalaka na Kananga, tozalaka na Kitona, toza na Maluku awa mpo na bapolicier, tozali na mosusu eza awa na Kisantu, bien Kasangulu, na Kasangulu, bacentre de formation militaire. Bandeko, bakonzi ya mboka, ngai nakosenga bino, après bacontrôle ezali kosalema sur le plan financier na kati ya armée, bosala identification de nos militaires. Il faut dénicher tous les militaires que nous avons, qui est qui, il est passé par où, qu'est-ce qu'il a fait pour mériter son grade. Esengeli kosala bongo. Bandeko, tomonaka armée américaine bazosala appel na baétranger mpo baya kointégrer armée américaine. Pasteur moko, na kotanga nkombo na ye te, alobi ase retrouva na États-Unis epa collègue na ye moko, collègue na ye mpe congolais. Ntango bazosolola, collègue na ye alobi: "Ah, oyebi ke oye na ntango ya bien." "Ah, ntango ya bien ndenge nini?" "Ome mwana na biso lobi baza kobreveter ye, auti kosilisa formation militaire na États-Unis." "Ah, mwana bino akomi na armée américaine?" Alobi: "Ah, tosala ndenge nini? Ye aponi kaka asala armée, mais na États-Unis." Lobi nango, jour ya baremise ya badiplôme wana, bavandi bafamille, eh? Tala mondele azoorganiser awa nde awa tokendaka mpe bafamille na bacollation de grade, mais tosalaka makelele mingi na basale. Mondele babengi baparent, bavandi, ekomi tour ya garçon wana aprêter serment. Batuni ye: "Tu vas servir l'armée américaine ou bien l'armée RD congolaise?" Le garçon était clair: "Je vais servir l'armée américaine." Bango ntango bato bayaka kosala, c'est-à-dire quand tu acceptes, biso certainement nano tokomi na baniveau wana te. Mpona koorganiser eloko lokola armée na lolenge wana, ça demande beaucoup de moyens. Budget kaka ya armée américaine, ça vous coûte les yeux de la tête, hein? Budget kaka ya armée américaine, ça vous coûte les yeux de la tête, c'est dans les 800 milliards de dollars. Eh papa, budget na bango yango wana, hein? 500 milliards, quelque chose comme ça, des dollars, pas de nini, de francs congolais. 500, 400, 500 milliards de dollars. Budget ya armée américaine. Biso mpe na lolenge tozali kolingela armée na biso ezalela, esengeli en dehors ya budget ya l'État, budget ya armée na biso, ya mapinga na biso, ya FARDC na biso, ezala budget ya solosolo, budget oyo ekosala ke ntango ekosenga armée na biso bakende formation ata na mboka bapaya, basali formation ya solosolo, bango bazongi awa, bazwi mayele na bango wana, bakotisi yango epa bamisusu bakendeki te. Après, na suka, tomoni bambuma na yango. Mbuma na yango, tokoyeba yango ntango tozala na basituation ya boye. Bokovanda boye, o oh, armée zambienne ekoteli bino kuna mpo bazoréclamer frontière na bango te te. Après avoir badéputés nationaux ya Est koboya kokɔta na plénière, mpo balobaki ke biso tokokɔta plénière kaka soki tomoni ministre ya Défense, ya Intérieur, ministre ya Justice na bagouverneurs généraux wana baya kopesa biso état des lieux, toyoka bango, après tosala comparaison na oyo toza koyoka kuna, mpo toyeba lolenge nini tokoki kovanda, tosolola, totala na direction nini tokomemela makambo ya mboka. Président ya Assemblée nationale ezalaki na choix te. Christophe Mboso abengi ministre ya Défense. Ministre ya Défense aye, alobi makambo ezokende bien, mais nous rencontrons des difficultés. Azalaki na clair: les opérations s'effectuent très bien, mais nous rencontrons aussi des petites difficultés. Attention bandeko, makambo elobamaka na kuku, surtout bamakambo etali sécurité, balobaka yango ngulungulu boye te. Ministre ya Intérieur mpe aye, alobi mpe, ya Justice mpe aye, alobi mpe, bagénéraux mpe baye, balobi. Après avoir koloba, Assemblée nationale mobimba batali, balobi: ok, au moins nous avons une idée sur ce qui se passe à l'Est depuis qu'on a instauré l'état de siège. En dépit des difficultés que notre armée rencontre sur le terrain, on propose quoi? Basalaki baproposition. Na nsima baproposition wana, bato nyonso to bavandi, batali, balobi: a tour oyo, na baproposition tosali, soki baappliquer yango, monguna kopakata mbangu, tokokata ye mapapu, tokosilisa ye makasi, monguna kokoka kosala eloko moko te. Nde eloko biso tozali kozela na Kongo na minute oyo, tolingi tozala fiers na mapinga na biso, tosoutenir armée na biso, tosoutenir état de siège, parce que ezali lokola l'unique voie, l'unique solution à l'insécurité. Insécurité eza makasi. Bauti koboma ndeko na biso journaliste kuna, babomi ye, babeti na mwasi na ye masasi. Babomelaki nini? Abandaki koévaluer état de siège. Abandaki koévaluer état de siège. Mabe eza wapi? Toza bakongolais biso nyonso tu, biso nyonso toza bakongolais. État de siège ezali bamasolo. Biso tozali na toza mieux placé te mpona koloba nyonso to ezolekana na kati te. Dans l'armée, on ne dit pas tout, surtout quand vous êtes au front, surtout quand vous êtes en guerre, surtout quand vous êtes en guerre, balobaka nyonso tu te. Mais nga naza na kondima ete FARDC, na lolenge tozali kokende, tokolonga. Ouais, tokolonga. Biso nyonso tu na nsima ya FARDC, tokolonga, tokolonga bandeko, tokolonga. Moto abangisa biso te. RDC mboka na biso, FARDC mapinga na biso, biso nyonso tu na nsima mapinga na biso. Prochainement nakosala émission na tenue kaka militaire, hein? Hein? D'ailleurs, mpona kosoutenir armée na biso, esengelaki biso nyonso totambolaka na batenue militaire te, mpona kolakisa ke nous sommes derrière nos vaillants FARDC, nous sommes derrière les vaillants FARDC. Ntango totalaka bafilm ya baaméricain, tu sens que c'est pour une cause, c'est une cause nationale. Mutu moko ta okoki kobima teke non, nga naza ya opposition, nyonso to bazosala wana. Non, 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 non. D'abord l'unité, hein? L'intégrité du pays nde eloko biso tolingi. État de siège ezali kokende ndenge ezali kokende, mais nga naza koencourager yango, bato ebele baza koencourager yango, mpo tozoyoka baéchos ezali koya ya kitoko parmi basociété civile. Tozoyoka mpe basociété civile misusu ya kuna ezolobake non, état de siège ezokende bien, ezokende bien, ezokende bien. C'est que makambo ezokende bien. Bandeko, état de siège tokolobela yango lisusu, mais cette fois là nous serons en tenue militaire. Mpona lelo tokabwani wana. Merci beaucoup. Certainement bainformation esiki kozala.